likolo wana lokuta te. Nini? Donc bakosa ngai. Hein? Ah, Dudu tika biloko wana. Ngana zo kufa na kosala ba démarche tongo midi poka ko tambola mutu pasi pona yo Dudu. Donc yo zo yenga na Kinshasa komi ya yoko. Papo yo wapi? Papo yanga ko silo makam. Ah, tika biloko wana Dudu. Hein? Yo à chaque fois comme ka balinga kayote et pourtant ngaso na bengi bango nyos les impeccable nanda. Hein? Kokumiso bakumisela nga yo donc bakosa. Ah. Te Dudu tika ba jeter mais ça te tika ba flatterie. Eh te Dudu. Nini? Tala. Ngai ko na allure Dudu na tika na ba démarche. Dudu na rotika na oyebiso na ndenga solo. Dudu, maman nga la yebiko, akosa makambo wana te. Tika. Tika ko? Bonjour. Oh, c'est mon nom. Oh, t'as vu, mais il y a une souka qui fait mon boy. Fait on dit, nous avons posé na la tilamba ya Asia. T'as eu à simi nangai. T'as eu à simi nangai fait bana Luanda. Tu n'as quitté ça puis bien ti. Ah, Nabi, Sandra. Wewe na sepela no mingi. Kinga bina sepela no kwa simi nangai tala yo. Bon, oui bien. On a eu bisolo moko. Kopesa o bilamba ziana. Samedi absolument rien. Na ko fungo na pesi na ngayo. Na nga ko mingi. Ko leka batu nyonso ba na katanda kwa. Ata mama biso na sepela ne boyete. Na ko biso boy. Est-ce que bike ziana abalangai. Maintenant nous mona jamais moi ça bali mobali. Ezalaka te partout. Mais so boninga na ndimaka na ndoluka poto. Nzela poto nam. Na ndima pe ko vanda. Siku yo lingendo ya zina to lingendo ya zina pona poto. Mba chasseur. Toi ko ma bien. Yo kanga. Donc ko no person to yebisanga ne kiaziana. Sandra. Accordez nga 5 minutes nga na ko accorder au 10. Na lubana yo. Omoni koyanga na yawa eloba liboso tant ziana bengsanga na mona na yo. O marka kangai. Na kokakati. Na lobaki libulu ya diama yango yo. Diama ona ni yo. Omona no yana bino ziana azana na moi yango wana ngasiko na personne komba perle noire. La fille sans hydroquinone, moi ça te lit ça produit na maquillage. Yango wana Sandra, ngai siko sona kepoto. Makamlanga kala minte. Na kepoto, eno ni no sala, na ozoyo na menyo na poto. Ma parents ba ibate. Ntoyi ba kangamo. Na menyo na poto na place au place moko mo vanda. Ngana osko to kutani kuna. Sandra imagine na poto. Ponga na okende. Obiki mikolo na ndo biti omunenga na ndo bima wana na loko saba démarche na ngana yo. Oh, oui. Ma chérie. Tala, pour l'accès non na linga ko. La valise. Poni na mbani yoso lingi. Et puis, so lati ko zonga sa moté. Non, zo risque nyoso. La bisolo mo. non. Parce qu'on a beau y biso po ilili na nge yoka. La nyonso na lobi comprendre nga. Siko na yango ma perle noire. Avant ce que boningwani banda na poto to banda mona noire.
Rosette Tulomba. Yoka saka koma Londres tata mugomoko. Ah na kokoma. Ebisa babi ko mikolo ebele akanisaka pe ngai ya wati. Kama kasi nangezalaka bino ndenge bovanda kuna na yebi kende kolanga mobali azali abala mwasi moko malamu ngape kote funa sungama. Nalika ndenge wana masande kolangai. Soki bozalaka mitano na libota na biso. Ah jagera bala penza mwasi. Abala yo penza. Biso na famille tobonga. Te mama abia me papa kaka. Kandi moyokela kiango silo te penza bongo te. Bana kasi. Mwana na suka ngala sabo opesa utata kombola nga. Opesa ka kombola bino moko. Ona na nisi ngombo te mwasi ya Jagger Tulomba. Albini. Kasi mobile nga kaka toka sina so sa pembe ina so kiyete. Na opesa mbote. Malamu mingi. Nzamba bati la bino. Merci mingi, au revoir. Bye. Mobile là, tu vas voir mobile. Katali. Tu vas voir mobile. Ah, ce qui est somme. Mai. Et continue kaka. Qu'est-ce que tu fais à l'hôpital? Hein? Kasi na meli kisi o Claude Bongwana natindela ngaite. O ndiko nga wa salani. Ya. Mon frère, ni a ni o. Botiambo na enveloppe na pare nanga na swa na kende suki na beau problème. Suke. O defaki mbongo ndeko na. Nako tuna yote. Makamungana lingaka te yango nako tuna yo soko zimbongo na ozoka eloko yebisa ngaite. Bon frère, ngali nyonte. Bozana mbongo na ngawa puisque bobalisi dudu nganoko na yebite. Na mboka nini oyo mobali babali yeko bala. Bobalisi dudu na yebite beau frère likambo que c'est la famille, boluko anga chef de famille. Bobalisi dudu au bolie belé ya mbongo ali bozui bo isolenga. Donc mandala nako bo utiliser na fête na matanga buke bo bambinga kuna mutu pa lokotinga na yebite oyo kotumbanga moto. Suke mbongo. Ya. Tokende pai tolobe pai ya. Ata futu wangu bayake pai baso to kisanga ngoli kambango ata babomi mutata sali nini mutu pai akavandi nanu. Abili kamndenge za tu bayokani. Oye kaka mwangu abalisi yena ni babalisi. Mwangu sasa la babalisi. Dudu bozele loko bombe la ngate. Dudu babalisi 7000. Ngana ye awo teke chef de famille. Fubo bino bozwa 2000, bo pesinga 5000. Ngana yebini na kusana utini na mboka. Bozo singa ranki na mboka. Sango kina mboka dudu bali ngana yebite. Bo pesanga 5000, bino botika na 2000. Ngana yeba ndenge nini ya kutina na boko ndeni Pierre 10 et pas na Pierre Tela. Bazwimbo. Bino lokola boza tata na mama bozwi 2000. 5000 bo pesinga chef de famille na panzi na lipoto mbimba. Bangala boza ndenge nini? Bon frère, yo koya kutuna te état santé ya batu ndenge nini ezali nazo bela wa banda lobi. Biliani ndiye leki yo zobela. Pesa mbongo ngana kende. Suke. Yo sana politique mabe ndeko no ebi ndenge nini maladi ngana zobela. Polo bana ngali kama biliali. Makambo ya zalaka na ngam na ibisa kai. Awa ye kuna ngam na ibisi. Bila bebe so bilinga ngala kufa. Bon frère. Na liboto ngombo zaka. Pesa mbongo zali. Ah bon? Bana mama kutu beba sali abayo kati oba kitika kaya ndo ya. Merci. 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 Na longwe. Mais soki lelo dudu akufi. Muta tu ngati. Bon frère, muta tu ngati. Bon frère. Et puis oza mungala liboso tina zwi rankine. Nga na liaka sifu ngano te, liboke na liaka te. Pona ranko poya ranki na bino bangala. Yo kana loba na yo. On est tetela ke. Yo kana loba na yo. On est tetela ke. Bondoki na yo soko zui na libota na ngo kokate. Yo botaki dudu. Bon frère. Yo botaki dudu. On meni biso famille mbongo, o balisi dudu biso yebite. Tika biloko pamba. Ya. Yo botaki dudu. Nani yokolia? Yo botaki dudu. Frère. Nabi mwana nani yokolia mwana. Ozolo mona ke. Ya. Politique ma be on a ndeko na. Ah, nous connaissons la matinée.
ozobela likofeli pompede oswete osoni te bofandeli bobino mbale vraimen makambo mbongo ya tata soni te bavoise bakoyoka likambo ya dudu mwana mobali babali bozobundela mbongo mastor nakoki kobunda boye te yo oza mwana kasi nanga ntango baza komona mastor bayebi ke mastor mwana kasi ya vie de loin naza moto aneyo epi ntoma abundaka na balabala te mais beau frère likambo sali suke bokoluka ngai bondoki na bino bakongo esila banda bolianga ndo boko nanga transport noko yeki nango te mayeloko ye nango kanisa koyibanga makolo kongo ya pamba tata bakangi batelefone na bino ya nani ya bino malese oye ti bomandeke eh bien kolo forme alela kolata mokolo kitendi merci babizu ebele na bino nyonso nalela bino far leko bomandeke dina bomandeke bana moko kitoko loboko na yo mopuse te yango elongolanga kuta na ye bakologo changeanga identité po ya zie nazali fete ezala bon organisation nini yazana te Je suis pressée là. Je suis pressée. collation na ye eza Loba kasi nazoyoka yo. Bon, c'est quoi ton problème? Je suis pressée, fais vite. C'est la collation nanga il est de mardi te collation samedi te yaya. Aïe, c'est nous sika. Yaya. Amiga, bino bano bose kisanga eh. Pona nini bino batu bosalaka te bolinga makambo minene soki ndenge nini? Hein? Tu ne travailles pas. Contente-toi de ce que tu as. Donc bino bosa programme na poche nangai. Ezalaka te ma chérie, je suis désolée. Yezenanga mna lobby pa betu na seba publicité ya nanga uti poto vraiment yaya. Désolée ma chérie. Okoko sala programme te sans que ngai muna obimisa mbongo na pesa wa accord. Toko kende, to beti ba siffler, to sepeli c'est bien. Et puis to zongi un petit sucré et point barre. Ah mais oui. Ah yaya. Mbongo na ngai nayaki nango pona kobala mobali na ngai. J'organise mon mariage et point barre. Pas de dépenses inutiles. Désolée. Ezala bongo te. Ah eh? Yasiana.
Kasi anaveta te Air France. Air France boutique ya danzi esa makambo ozoka te namona omona emi non plus Ça va? ça va bien Obima. obimako meke pa Brigitte atindeli nga makodi moko Brigitte anani Ye ala pays ni na France ngapi masala mona France ngasu na kiti mikili mais naza ba prêtre bele to kuta ba yamanga l'aéroport chaque pulu na pointe papa na ngai nzambe aza bolingo papa na biso ba prière na yo esali mais oui papa oh mais ntango oyebisa nga tokota jeune nga mpe nakotaki mabondeli mais résultat eza nazwi rendez-vous oh ne t'inquiète pas papa kala mingi te nazoya ozwa dudu oui papa okobanga te nyonso ezolekana très bien mais nalingi ezala surprise yo soko oyebi déjà mwasi na yo bana nyonso na ndako bakoyeba dudu mpa koyebaki yo ngai nazoya dans 2 mois donc cette fois-ci mpenza confirmé naye nazoya kozwa ye j'ai tout prévu nazozela kaka dernier rendez-vous na ngai et puis je prends dudu tozongi nalobi nini papa motus et bouche cousue toyokani ah ok ça va loboko na yo mopuse te yango elongolanga uta nayeba kolongo changeanga identité mibale bango mibale mobimba na zeli otuna oyo papa otuna oyo alors auteur ayebani te nasikoyo tokosuka wana et surtout soki ndeko na bango ozya na yoki yango mais je serai mal vu nakoloba na ye nini doyen ce qui est mal eza nini omoni au départ déjà exigence oyo zia nayaki nango ke ya kobala mobali ye moko na bambongo na ye moni ezali nano clair te non ndenge ondimaki babétise wana nyonso ndenge yango moni ke écréer baporte d'entrée po ndenge ozoloba ke acoustique na sandra baza na zemi mokolo zemi wana ayebani te moni te ke eza porte d'entrée balingi koyebisa ngai te balingi te mama na bango atuni balingi te babombi babombi mpona c'est pas possible nayebi te oyo lisumani ekwei na lipembota makambo nyonso mabe est-ce que nous allons continuer comme ça là mauvais sort ya l'école donc doyen Massamba zala ferme na badécision na yo déjà bêtise kwa sikotaki tika maintenant kaka ziana tu dépends beaucoup plus de ziana nde nazoka ndenge ozoloba donc ziana donc soki ziana alobi likambo faut toujours osalela yango mai sekwei sesopani alors oza papa oza doyen na âge na yo na sagesse na yo na intelligence na yo luka moyen aussi ça va problème au moko po eza elengi te d'ailleurs à l'église ça ne va pas non doyen non ne mêlez pas l'église dans cette histoire j'assume
kolobaloba eza nango bien soki mpe tovandi totali libala ya dudu na mwasi na ye wana eza libala moko oyo ata na liloba ya nzambe eboyami biso mpe tondimi yango tosali lisumu moko eza yango te tala makambo tokomona na kati ya libota mabe badenonsaka yango babombaka mabe te tala lelo mwana yango mobali ndenge akomi masolo azalaka boye te fo tososola likambo ya mobali na nga nayebi te soki ozomona ngo kaka kiza makambo kaka totika tobanda kovandala kaka na situation boye na ndako nga nayebisaki yo mwasi na ngai likambo oyo yo ozali kotala ngo na mosika te minga azali kotala omoni mokolo boosepela awa oyo akei omoni nga nalobaki likambo ozomona soki boyokelaki ngai ata mastoro lero aza deja na loin de pas chic rose me boni koyokela ngai te oyo dudu akende noko na ye Claude Bongolanga akoyamba ye kuna na poto nakotala bino sikoyo yanga nini obandi kopesa nga raison raison na batoro wana eza problème toluka ngo na situation tokomi nango te eza te toluka nde tokomisa likambo yango ntina suka ata yo moko mwana mwasi oyo shaida wana ozwa susu pasi ya mwana mwasi eza so na motu na biso tomei bakuruzu boni mwana mwasi bato ayaka akendeke naza mwasi so basali nga ngo na kosepela te nga nakanisi ete toyokana nga na yo tokende na libota wana toyebisa yango polele likambo ndenge ezali tosenga pardon pa ya nzambe tomibimisa na kati ya likambo oyo tomibimisa mobali na ngai suke tokobanda nano ndenge nini ekobanda ndenge nini mpe tokokoma ndenge nini pesanga no lide soki tozoluka ake tokobandela ndenge nini kaka esika tozwi mokano awa tokosalela yango mobali na nga ndimanga po ete tozwa mpe kimi na ndako na biso masoro akanisaki asoko akende na poto nde bomoi na ye bongi akoki kokende poto to mpe akoki kokende poto te dudu akende to akende te mpe mbongo eza bakoki koluka mpe pasala eloko mosusu topebisaka bomoi ya bana boye soki olingi yango ngai na kokende ngai moko ntina ndako mama wa shaida nake koyebisa likambo ndenge eza shaida aluka soki nzambe apamboli azwi mobali mosusu amwasi kitoko bakobala ye ngai na kosalela yango wana décision zozwa tanke mwasi oza na mobali zozwa décision ngai na kokende ozela ngai napesa yo ndingisi maneke namoni makambo ozokende nango boye nga bana aka mibale oyo kasi baconseil no mabe yango ezosuka mabe te Fongela n'importe. Sanda somo ni sim nanga mususu no gardelenga na sebeske atyango te. Fongone pendant bimate. Ninyo. Mutima nangeza ya kukufa nayo. Papa balokao. Tama ndeti ngaza mwasi kitoko ndeti ngai. Okose pena nini? Oh, c'est pas un nayo, c'est ça. Alors ne me dis pas le contraire. Balokanga na yo. Tala, nazwaka mbongo moko ekoki na ngai. Kufanda na yo, na kufanda no malamu. Kuzonga lokola muntu oyo bazwa wate, ngande na kuzwa yo na cheyo ndekati na ngai. Banshi bazali. Nzambe. Pourquoi ce tikanga kana banzela mo ba chemo ezo contredire ba sentiment na ngai. Ata nazo rêver mutu mwa na taille mo ya kitoko. Ozo pesa nga ba ancienneté bolingo ya antiquité na lembi papa. Nzambe na ngai limisa obi mfunga po na bima. Nzambe, minda simbi ngai. Vraiment. Tala, toko takuna na geri. Toki na geri tat. Nazana mbongo na ngai. Alala. Toko tana geri tawa. Nakupesa Kebende, on sanga Bluetooth. Te na tunu ozo préparer Bluetooth. Ya nini yango ba? Te lo baka on go publier na Facebook. Muntu alingi yo na libana. Si mo libana ngo beba. Wa bilobela mwanze. Ngai ke kote non soki na guest no poigne. Na linga côté. Tala pari ba mibalo ba vrai vilain. Pourquoi ça prendre les deux premiers? T'es où qui te côté franchement, wa qui te obet atataiko, même accoutrement chilo. On peut me dire que ça ne vilain mais accoutrement c'est bon. Mais yo, donc ça biki ba ça ba qualité ne soit qui bo vilibisité et pas non nyos ba qualité ne tout me rose à la vilain. Autant sur nzoto, merci. Tu peux me faire passer s'il te plaît? Ok, koko le kamena kata famille yo bino nyonso to boza pamba zéro ba sakana na bino tina 100. Okosi. Ba ser na ba affaire. Bande on a passé ba affaire. Au monde a bon avion mo buluté, au monde a ba minute ba ke ba boîte. Non, parce que mon garçon mo ta côté ça yo luka o ki. Relax. Hey, papa boni pe. One relax, relax bien. Ah, tika na bo nzambe. Attention.
eza mamunga na okanisa te zela osande dudu oyesamika na ndako nzambe te somo okinda kosomo boza ata na ntina moko te na kati ya ndako wapi ta dudu eyo na famille bakei kosakana dudu asaliri difficile guerre mondiale azoboma azotala te tala porta eza polele soko okobima obimi cibendake obima eso te dudu te boye te garso aza ndoki mutamu na tourne nga mpe na owele terrain na ngai na olinga nayeba ye nayeba bandeko na ngai bayoki nini nanile rendez-vous mba te boye te oyebi nyonso ozosala so ezia na ye na oyebisa ye loboko na yo mopuse te yango elongolanga uta nayeba kolo ochangeanga identité nakoma mwana na yo okomisanga oyebiseni eyebaki bien ata oyebisi ya zia na makambo soki kutu oyebisi nga na koyebisi makambo nyonso tu oyo eleka awa na kati ya ndako e naza okoranta nyonso nini yango elekaka oyo oyebi loba ti yoyebi nini muzoseka nike fungula portail bokalaka lusoko mnya kuna tendo fungula portail bazaraka na masolo ya malunga baninga bazaraka na masolo ya koloba kasi ngai oyo kinshasa mobimba eyebaka lisolo nini ya malonga ebima na ngai oyo esika bato basanganise lisolo na ngai kasi yesu oyo asalelinga na ngolu abongoli lisolo na nga kinshasa esutuki lelo yo
baki na kobonga te balakelaki ngai mabe na baproje na bango nazalaki te lisolo ebaluki lelo baluki ngai ye ngai jefte nazangaki tina kisokoti makambo na ngai ochange histoire. Acha message kile ya mwa SMS yao ikipapa na wao ya. Ngoja basi please. Utinda ta SMS. Kasi kuna kakate ya ono boyete master. Ya kalo boyete. Ya kaboye. Bebe ba mama pita. Na benga mama. Nathalie so mwana mwasi oyo namoni vraiment kitoko ya mwana mwasi oyo vraiment soki dudu asalaki ngai makambo te ngai suke so babotaka mitema ndenge azwaka mwana mwasi oyo ti nabengi fidele yango abala ye po azaumaka na kati ya famille mwana mwasi oyo nzambe. Ah Diana, ma fille, je suis très content. Vraiment. Ah oui. Mais voilà, le séjour là-bas, c'était bien, c'est sûr. Ah, papa, mon séjour, ça n'a pas été facile. Hein. Pas du tout. S'il y a eu des problèmes là-bas, tu m'as pas dit ça au téléphone. Mais attends, papa. Quand je te demandais de dire des prières pour moi et que je te disais que j'étais en jeûne et tout, mais c'était pour enfin avoir un rendez-vous et que j'en finisse avec les documents de Doudou. Ah, oui. Ça n'a pas été facile, hein. Et tu te souviendras qu'il y a de cela 2 mois, je t'ai appelé pour te dire que j'avais enfin un rendez-vous et que j'arrivais. Et c'est là que je t'ai demandé quand même de ne pas dire à maman parce que je voulais que ce soit une surprise. Hein. Diana, ma fille, tu me caches beaucoup de choses, hein? Doudou, tikaka pena ozu, ese rino te? Arrête ça, chérie. Pas de jalousie. En fait, papa, durant tout ce temps, tu solo ni mingi na téléphone, papa. Je ne me souviens pas que tu m'aies dit que tes 2 filles-là étaient enceintes. Ah, comment ça vient, hein? Où vas-tu? Eh, reste là, toi, là. Je dis là-bas. Zananamba, Anyaki. Diana, ma fille, je crois que maintenant que tu es là présente, je trouverai une solution à ces problèmes. Une grossesse avancée comme ça, tu n'as rien fait et c'est maintenant que tu vas trouver une solution? Mais comment je pouvais te le dire? Mais c'est du laisser aller, papa. Mais écoutez, tu sais comment moi j'ai pu faire tous mes efforts pour vous élever dans la dignité. Mais tu as vieilli. J'ai consenti assez de sacrifices pour toi et pour tes 2 sœurs. Non, tu as vieilli. Oui, nous n'allons pas continuer à Ah discuter oui, tu comme as ça. échoué, ça se voit, non? Je préfère que tu leur demandes de vous dire le nom des auteurs, de l'auteur de cette grossesse-là. Maman. Pose-leur la question. Baïbi Sayo, mibali nini o bati bango zemi. Bango mibale. Tuna acoustique. Tuna Sandra. Na tuna acoustique mobali nonai. Alo beninga. Sandra o idio afandia. O azola la, o sakindoki oyo. Alo beninga mbali nai. Mama tuni eloko moko te. Tuna bango yo loko loko mi tuna bango. Soko tuni bango na kozwa décision. O ezana motema nanga. Alobi, eh? Non, le banabinote. Bon, le bat. Bon, le bat. Pourquoi papa? Yo, acoustique. Nazo le banaote. Yo, Fandawan. En tout cas, mawa mingi, eh? Encore basangi si bino les 3 éléments, wana. Association de malfaiteurs, peut-être. Yana est innocente, je te jure.
nayebi nga nde otika moseka ti lelo nayebi lomo te mapesi mpe nakota bikotakota nde bango te oza na mbangu toseka kimaka ti bando banda okimomwana libuma azokimaka kaka mbangu sala mpe na mbangu yo mama ti nyapozotala ngo yofiotola ngai tala boyebisanga vérité boyebinga bien so bosali maseki bozobima na bango na exige ya ka ndenge olobi wana mokolo moko akokima o Boya malamu mama binza ata bayaka mpa baninga ebuti ndelanga maloba nayeba nabongama yo so yakaka boye bon soki master ata texto te mais obi ke papa na mama baforce nga moye uta oboyo eza te ona benga te loo te toyaka bon toyekaka tosali mama komi tumisa mingi te po koya na biso boyebaki yango te soki omoni nga na libota na ngai mobimba kolongola kaka mwana yango ya mobali dudu aza na biso elongo te tovandi mpe tokanisi mingi tolobi ete libota wana toyebani kongolo kwa toyebani bondeko basengi kobatela yango bondeko babomaka yango boye te mpo toyebani te tokokutana esika nini mpe na ndenge nini biso toza baboti ndenge oboti shaida ndenge biso toboti dudu mama ngai naboti mwana mwasi te komona shaida esengo ekotaka na motema na ngai nalobi ete ya solo nzambe abosanaka bana na ye te ntango namonaka ye nayokaka esengo na bio nzambe opesi ngai mwana ya mwasi na nzela ya bana na ngai na moko ya bana na ngai bongo esengo wana nasepelaki te to nakanaki te te lelo ngo nakoki koya epai na bino mpona ya kobongola to naloba likambo nini mama nakolela na motema na ngai ma ya miso ekobima ya pasi na esengo kasi shaida ya mwana mwasi ya solo mama oyebi kobokola mwana ya solo mpenza nzambe apesaki yo mpenza likabo oyo mabolongo na ngai naza kofukama mpe koba nzambe ata koboni bosana mwana mwasi oyo shaida te esika nyonso ya kokende na bomoyene nzambe kanisa epesalela ye malamu merci mama bongo lokola tokobota bana mitema te ngai nakozwa motema na ngai napesa epai ya dudu to bolingo ngai naza nakopa shida napesa epai ya dudu mama nakoki te na mama mokristo yango moni ngai nayebi po tolobela yo nayebi te mama nakoki te mobali na ngai sola na bino merci mama kaka ndenge mama bana auti koloba na sikoyo babotaka mwana kasi babotaka motema te soki nazalaki na mbongo mene ngai kozwa ta mwana na ngai mastora bala shaida yango wana mama shaida mwana malamu vraiment nakokosani liboso na bino shaida akota biso na motema na ndenge moko na yango mama eloko oyo ememi biso awa mama kaka ndenge mwasi na ngai alobaki lisusu kaka motema ya mwana babotaka te soki mwana alandaki bizaleli na biso baboti na ye seigneur na yango mama nayaki mpo nayebisa bino boye mpo toyebisa bino mwana na biso dudu abala te avoyagea te mais babala ye kobala na mwana mwasi moko autaki na poto yango wana omoni tanke bakristo tomoni kokanga mwana na bino kolekisa ye batango ebele yango wana topusani mpona komeka koyebisa bino mwa polele wana yango wana esala bino mpasi te soko shahida azwi na ye mobali abala na ye ma fille. lelo yo lokola Mefiboshe lisolo na ngai ye nakomoli ya mesa moko na mokonzi
Bon, on Ziana. Pour ça, la réaction, nous avons bien été. Bako bima dudu fo ba bima. Yoka. Yoka. Comme na chaki ba ozemi wana to na sombela ki ba tata na ngande. Na boité, c'est ce qu'on benga le moment kende wapi. Pas ba kolozemi. Mais bah c'est pas ba parents là. Oh, et ça il le côté. Dudu kama openi na ope kokote la bango boy. Na kanisa ba linga kote za nini? Yoka. Ntetika bango nalo. Baba ndeko na uti. Eza mawa mingi benza. Eza mawa. En tout cas, Doudou, eza ka pona bolingo na yo et puis ba prière nyonso na uti kota na Jules César. Soki te. Mais Jules César après sur ba conseil. Après sur conseil. Yango yo makambo ya famille na biso ozokota mpwani. Yo za mukuya kuya na ndako yo. Maman, tika na naloba. Alobi mingi na yo ki na lobi eloko moko te. Yo za atala liloba te na kati ya ndako à part Don Joli et l'élégant garçon de Londres na mwasi na Lydia. Maman na Bénédicte na Bradley. Yo ko lo belika moko te na kati yao. Ke bana yo. Maman, aza mutu babala. Kanga munoko na yo. Bana nga soka zuise metali yo. Maman. Bon, maman na bipe na ndenga mabete. Après tout. Yo dolo bes na ndenga mabe. Yo. Non mi lobela, non mi bana yo. lobela. La biso vérité. Nzambe na ngai. Azala nega bo. Non mi lobela. Ni okumana yete. Zana mba. Zana no ba. Na lobi bokolo ni la guerre awa. Ya na ndenga mabete. Na bité parce que ne biso ni so opesa so tante parce que oza trop chaude. Toza batu to bana quand même ndo yebo nous atatu babike mutaza posa la vérité na tonali tozo tonela wana atanga peso na zeli na zema mata ya 9 mois pe na kokoloba te kuna ko ça peut pas avortement. Arrête yo nani ndo que gentil qui t'a donné la parole ça peut quand même ko na lobate partout na soki wana merci na ko répondre au tenga na mwana ndako na za ne grandi na ndako na kenda vacances na déplacer pour na menga sa mi panda ko so nta tamba ndi ba ko so tsere ya di parce que yo ye allo mate parce que yo de go Jana ndako yo sombela ki amungai na bamana yo. Tout ce spectacle qui se passe ici, le dernier mot m'appartient. Nanu na lebisi yo maloba na ngai ya suka te. Nazana pasi na motema. Oyo koloba, onga na kulanda. Décision nga na kozwa. Bokomona ngai mutu mabe na ndako. C'est bon papa. Pardon, on va en parler plus tard, OK? Na ye, to baby ça ba émotion qui to côté. Hein? To dans la sengo. Doudou c'est bon. On calme les tensions, on calme les esprits, ok? On va faire un comme bébé. Sauf que Nani bango pas si quand même. Erinoé, na lobi esili. Ici. D'accord? Faisons moi tout à gena. Bokoki pe koyoka te? Pardon. Hein? Duchesse, oui. Tali nanga nanu ebende, oyebisa ye que apesanga nanu téléphone on apesaka ye wana pour anga eza verrouillé. En tout cas, Albert Massamba téléphone na tina ki asombela ngai mais ça ne va pas, hein? Fallait pas déverrouiller on déjà là ce qu'on a comme recourir dans le téléphone il y a nani ya ebende. Zouango s'il te plaît. Oya okanga so na ba photo na Doudou quand même, hein? Toi immortaliser moment retour na ngai. Il y a photo bozo kanisa comme ko tient internet ni na Facebook. Oh. Oui, mi bali ba komi ata ba ka bo partager Facebook moko. O ka tan so se moi ça kota comme il faut ba ba sini moi mi pesa wa ba te. Wana moi sini mtata mo ba limo. Satellite. Oyo, moi, non, yazalaka mobali ou bien yazalaka mwasi. Moi, je la comprends pas ou je le comprends pas non plus. Effectivement, papa, moi aussi, je ne le comprends, mais je le comprends pas. Nyonso penza ata papa na ekuna apo Firenze. Ayebi yango ata. Le parfum de bonne odeur. Koma boyi. Mais bon, toi accepter kaka À l'Europe, on appelle ça du business. Nge kuta boya. Nile na isi kiza yo ndio pisi. Kaba ebende msusu. Duchesse kama no ba photo. Cheese. Wow. Doudou c'est carako. Kama msusu Duchesse. La British Photo House. Ouais.
Ma photo bande bande comme tout le monde mabe. C'est bon. Depuis le papa na maman. Ah, n'en est pas. Eh, Coco melanga kota basemi kuna te. Est-ce que c'est nécessaire? Papa c'est ka. Papa tueuse. Duchesse na bi bangote. Bangote quoi? Yatina so bangote na so ka azemi. Zemi a malade te na boy problème. En tout cas, soit go penza. Toi immortaliser Zemi ona. Échographie familiale. On s'en pour monsieur le point. Tout ce qui est échographie moi. Compagnie. Maman si malembe. Ça na maman mba. Et bon ko kanga da camarade noto na camarade mutaketa ndakoyo. Ko kanga na ndeni. Duchesse la sana ba photo kangi la La sana. kangi bedi na kangi franchement bedi. Alexa ko. Nga monde ko kanga te. Na okango sima, omi kumisi be mino la photographe bien. Yesu bakangi téléphone. Ah, tande to bien. Erina bimba bundi. Beau garçon. Kitoko. Duchesse we bokanga. Vas-y, on a ta photographie pour la photo. Ta papa va na oboya ka papa tata. Photo Joël Mbetenge. Ta papa na maman. Ah non, ça va faire papa tata va bien. Oni. Oh nini na otu na yo. Tolobaki yango mukolo moko akolela wa. Duchesse kata na mzambe na nga. Ebende, Duchesse bengelange bende Yesu Masia na kufa. Papa bende. Dudu. Dudu mzambe na kufi Yesu. Papa bende. Nzambe. Ziana nini? Tuko minga mama. Papa bende. Dikamina mwana ngai. Diana. Osali nini? Diana. Diana. Dis-moi, qu'est-ce qui se passe? Asali nini? Osali C'est mwana quoi? nini? Maman ngai. Mama tala. Tala. Papa bende yaka. Mon Dieu. Nzambe na ngai. Eloko oyo ekosala na ndako nde yango oyo. Papa, tobali yo mpona oyo. Maman Zila, pardon. Ebende. Nga apesaki au téléphone. Ebandi ndenge mama pesa. Ewuti wapi ebende? Nini papa? Nini ebende? Bandi ndenge nini makambo ekoma wa? Maman na yebisa yo. Eza mbongo yo kenda kobala préfet de discipline. Veut dire na simano aza kopesa discipline. Oh, woya mwingo yo. Préfet de discipline azo corriger ye moi azozwa ba shikoti ndenga vani wana. Shikota bukaka na moi. Malemba mama. Woya muneno. Akokaka moi te mama. Ba shikoti na kozwa ngo na butu. Mama 7/9 ndenge bazu yao. Yo muntu yo futaki minerval bimisi mbongo. Diplôme ozwe te. Oh repêché. Lokola yo repêché ozwe te. Bango basi bazu ba diplôme. Osaku yoka très bien. Ya mwindo azwe, ya munene très bien. Préfet de discipline okena ikoso. Yenda komi ya ede kidi aza kupesa bango ba diplôme aza kusinye ba très bien. Oyo mama aza mayela eloko akabaka te. Zama koloma kasi na makambo na ye. Kasi febi aza kutala ya kuyeba solution. Ebende. Zabe. Ebende. Oyo ezoloba wana. Donc yo yebi makambo eleki na ndako oyo. Tato. Na yebisaki yo kena za muntu febi. Bondoki nyonso eleki na ndako oyo yebisaki. Oyebaki yango malamu. Mais mpo nini oyebisaki ngai te? Ni mama na yo. Tato. Na papa nalobaki na yo tato. Na tanga yango na Amerika. Nalobaki no Mukanya Jackson ndeko na ngai. Nalobaki no François Muteba ndeko na ngai. Tika wana. Na musala. Oyebisi ngai te. Kata. Ah bon? Dudu. Auteur ya makambo oyo ezali yo papa. Osali ngai boyo mpona nini Dudu? Lokola tobalaki yo tomemi ngambo. Ah nzambe na ngai. Nakosuka wapi bana mibale bazwi mikumba. Sandra, acoustique boyo singa soni na quartier. Ngana papa na bino tosambwe. Tokoloba nini pas ya curé. Diana, tout cela c'est à cause de toi. Puisque tu n'y arrives pas, je vais te dicter. Vas-y. Parle, je t'écoute.
Comment date? Expéditeur Edmond Massambia. Je préfère plutôt écrire le nom de ton oncle. L'oncle, c'est pas mon père, c'est toi, mon père. Écris. Aussi. Comment? Ngai Edmond Massambia. Oui. Naye kosenga loboko ya mwana na bino ya mobali. Maman. Maman. Mère, yo kanan. Pourquoi?